Bamama poto, basere na nga poto, bamama kilo, bamama oyo botalaka zer sifo, tala bamere na ngai, basere na ngai, avant obengisa ya botala moto obengisa, bobengisa te moto moko toro yongololo mbendre la wana. Bengisa ta ndeko na yo na famille, amata mingi kobengisa papa mpe atika ta mofinga. Oyebi te kalunga aza mwasi ya libala. Ans jour otia makolo awa na kini libake, déjà te propose okangama, okangama kraka, okende na 4 mino osambi moni kote makambo ya banani ebandaki jamai, makambo ya bakamere ebandaki place, makambo ezobanda. Mama Kalunga, parmi basi oyo base respectaka na théâtre, Mama Kalunga aza afaire partie na basi wana. Soki peut-être amimoni ke peut-être mwa gaz na ye esili, adiminue na ye mwa vertige wana, yango abite nayembela Mama Kalunga longo asilaka te po tosala nini, eyibe epesanga. Mais asila mpe asila le décor baya azali su na succès te. Oluki bakoya kinia, okosamba dégâts. La Duchesse kutu aluka da moyen asoigner, mais sikoyo te. La Duchesse akobandaki makambo leka na TV, ozali le spécial émission pardon Mama Kalunga wana nde pardon ekoyokama, mais à condition mpe tondima ezala pardon moko sincère. DML TV Original. De Mbanza London TV Original. To s'abonner massivement na DML TV Original. De Mbanza London TV, kuna tokozwa ba télé réalité, kuna tokozwa ba émission, kuna tokozwa oyo bino bosenga biso, bokozwa yango kuna na De Mbanza London TV Original. Umela. Bienvenue dans votre émission 100% vérité, présentée par votre humble serviteur Azer Sifo Mbulu. Mwana mosala Azer Sifo Mbulu amesana kosala bino mosala kitoko wapi kaka ndenge lomesano azalaka. Nga moko te na personne na nga moko ya lelo, nayambi confrère na ngai ele tokobetela masolo ya analyse ya moko ya lelo. Tokosimba mpenza masolo ya la Duchesse, impolitesse ya Hans, et puis na après enterrement Mama Chako, nini baartiste comédien bazobongisa lisusu, et puis bazwi lisusu nouvelle ya koperdre su moko na bango, Kadiombo, ndenge nini bazobongana mpe lisusu mpona baobsèques ya papa Kadiombo. Manase buta soki eza même moral na fungola caméra, bandeko ya mokili baomona Prince K oyo nayambi na mokwa lelo. Bonjour confrère. Ah, c'est aussi faux. Ouais, bonjour. Bonjour. Non, cache-les, voilà, merci beaucoup. Cache-les ici, Ali, na kati ya plateau. Malade eza? Ah, bon, bakonzi babi malade eza, tosala nini, to respecte kaka. Donc mbote na bandeko tu balanda, balanda biso na émission na 100% vérité, ezalaka fort. Mpe mbote na babos oyo baolanda biso. Chaîne otangi ma chaîne te? Ata ba chaîne te, kaka ba chaîne ebele te. Ah. Merci, je crois que partout dans le monde entier, tokota déjà mosala ndenge ezalaka, baolanda biso partout. Tomeka kosolola par rapport ya enterrement Mama Chako oyo ezalaki na faible ya sensibilisation par rapport bato ebele mpo bayaki te. Nde toyebi bandeko ebele so bakufi ya monde ya théâtre, bato mwa bayaka, bafani na bango. Mama Chako ezalaki mwa mawa mpe bapropos ya la Duchesse ndenge alobaki pa confrère na biso. Tokumbela yango mpe mpe ndeko na biso Ansi Luzolo ndenge azotumbatumba kaka. Donc mikolo, merci vraiment na invitation mpe merci à mon boss, place nga nasalaka, boss na ngai Jean Paul Kalema na kati ya Londres, na mpe mbote place oza patron. Pourquoi pas mon vieux Son Mackenzie Toulouse, Son Mackenzie Toulouse, mon vieux, na mpe mbote place ozali. Voilà, merci Presca. Et tobana na analyse tosala nanu par rapport Mama Chako akufi. Mama Chako ewumeli makasi, et puis jour corps ebimaki, absence ya baartiste comédien ezalaki remarquable. Baye mpe nde bazalaka te, baprésident toyebi ya bakombo bazalaki te. Est ce que constant wana yo mpo osalaki yango longo na ngai? Ouais, constant wana so na bino nasalaki yango te, seki nazalaki wana te, tellement j'étais présent na lieu ya événement. Nazalaki wana, nasalaki mpe constant wana par rapport baartiste ebele bayaki vraiment te. Parce que na ndenge ya baartiste, ndenge tomonaka bango ntango badei ya bandeko na bango mosusu ezalaka, mobilisation oyo ezalaka wana, sensibilisation oyo ezalaka wana, amour oyo ezalaka wana, accueil mpe présence ya bafans na bango oyo ezalaka wana, ezalaki absente, ezalaki absent vraiment na matanga ya Mama Chako. Na koregretter mpe mingi mpe bandeko bamusicien, bameko bamusicien, parce que soki totali bamusicien to bakufaka, baartiste comédien bayaka. Baaccompagnaka bango. Baaccompagnaka bango, bayaka mpe baassistaka, balelaka na bango. Mais oyo Mama Chako, comme donc nayebi nakotia Mama Chako Ata présence ya musicien moko te. Ata icône moko boye wana oyo akoma, akomaka mpe ti lelo azaka modèle, oyo aza modèle ya basi ebele ya théâtre. Si si. Tomoni présence ya musicien moko te. Ata moko te. Je crois musicien oyo nga namoni kuna eza Kisimbi Igo Sente, pa abetaka sente pa Werrason. Napesi mbote frère na ngai wana Igo Sente, ye moto atiaki présence na ye. Musicien moko namonaki ye wana, mais bamisusu oyo toyebi yebi yebi yebi, atobetaka na deuxième orchestre, tozano kaka orchestre mwa moke, totikali komona bango te. Donc eza règlement makasi kolela Mama Chako. Nga mana azalaki nango content te. Namonaki c'est comme si banégligeaki dei na ye, parce que kowumela nano oyo dei ya Mama Chako ewumelaki, sifo nayebisa yo, epesaki mpasi. Mpe bato ebele bakomia kojuger boye Mama Chako da bakunda na bango yango, bakomisa yango corona, bakunda na bango boye boye. Mais problème ezalaki entre famille na baartiste comédien, bandokaka nde te. Ça fait que yango corps eumela. Ezali corps koumela, famille na mama na famille na baartiste comédien bayokana te. L'état akoki kokweyisa, etant que ye moto akambaka mboka, akoki kokweyisa. Mais pour finir, l'état yango akweyisaki na suka na pour date. Mais ezwi combien de temps? Un, presque un mois na ndambo. C'est que yango esali absence ya bandeko ne mosusu baya te, mpo bayaki déjà. Te, tokoba te esala absence ya bandeko ne mosusu baya te. Bandeko mosusu bamoni ka ah, tolembi da de yango na oya na nga te. Bamosusu mpe bamoni mpe ke ah, nde yango programme tozwaki te. Mpe bamosusu bazalaki surpris, oh, da bakuni Mama Chako, oh, bakuni nde nini dei déjà, parce que dei ewumeli. Même so bajournaliste tosali bémission, premier jour tozalaki na ndako ya Mama Chako, place akomi ya kofutela kote ya wenze ya Zikida wana oyo ezalaka na kotota mpongo ngabi wana. Malgré tout bazongisaki dei kote avenue du Stade, parce que place wana ezalaki impossible ya balela Mama Chako kuna. Yango bandeko wana bapesaki Mama Chako espace balela ye wana. Merci na bino, malgré tout toyebi bino te. Mpe bandeko ebele babayaki na bango par rapport ya badei wana, mpo ewumelaki, ewumeli, ewumeli. Koto famille baloba, koto famille artistique baloba, famille biologique baloba, l'état aloba, mais ebimaki kaka toujours. Malgré tout, Mama Chako déjà kundami, oyo eza ya koloba kaka Nzambe azwaka lokumu. Malgré tout, na nde Mama Chako oyebike mbongo etambolaki fort. Gouvernement ebimisaki mbongo. Même biso bajournaliste, mbongo ebimaki. Biso bajournaliste, mana nde ya Mama Chako, mbongo ebimaki, voire même bon, etombe mpe kaka bien na batch oyo awa. On dirait nayebaki oyambanga par rapport à Mama Chako, batch na nga oyo yango vraiment tozwaki batch ya presse. Oui, awa bakomi presse. Donc ngai nazwa ya batch oyo, nazalaki censé fo nazwa mbongo. Donc so ozwi batch ya presse oyo, oza censé fo ozwa mbongo, parce que osali reportage ya dei ya Mama Chako. Malgré tout toyaki na biso, bamiso mpe bayaki, basalaki dei reportage na ndenge na bango. Mais ntango oza na batch, ozalaki obligé fo ozwa mbongo na mbongo na bino. Ekia nani fa apesa bino mbongo? Apesi te. Mbongo na biso ti lelo toyebi te bapesaki yango mpa nani, toyebi te nani fa apesa biso, toyebi te ke bapesa biso yango quand. Ti lelo mbongo na biso toyebi te ke Mbongo na biso. Mama Chako, mbongo na biso tozwi te. Mama Chako azalaki artiste comédienne oyo anosa valeur. Bon, nga mpe nakende ma mpona mbongo te, mais ntango nayokaki lisolo ke place oyo so ozwi batch oyo, mbongo eloko ezali yango. Biso eloko ezali, mbongo baboya yango te. Bato ya mbongo balukaka toujours mpe kaka mbongo. Neti mpe nanga Son Makenzi ana lar ebele, bosi nanga Jean Paul Kalema ana lar ebele, mais balukaka toujours kaka balar, parce que mbongo ebotaka mbongo. Donc regret ka yango wana. Bango bameli biso mbongo na biso, boyebaki bomeli mbongo mowei, bomeli biso te, bomeli nde Mama Chako mbongo na ye. So abimeli bino ya butu, bosupporte. So mpe bokomomonaki mambo na bino esimba te, boraisonner ke ah, naliaka mbongo ya Mama Chako. Voilà, c'est bon, voilà, c'est bon. Mais absence remarquable ezalaki ya président Saïsaï, ya Vie de Loin, ya Mama Kalunga, ya baartiste ebele ebele bazalaki te. Je sais pas pourquoi. Est ce que okobakisa eloko moko wana par rapport absence ya bakombo natangi, to mpe oyo natangi, tobakisa mosusu? Bon, eza absence ya bakombo, peut-être nga nakolobaki so natali mingi Mama Kalunga, to ando ozala ne na vendi stade wana, peut-être jour adei soki ayaki te, ekozalaki santé peut-être edérangeaki ye. So natali présence ya président Saisai, aza na Kine, mais na mitunaki ayaki te po wana. Même président Caleb Tukebana ana Kine. Ye azalaki. Ana kin te. Azalaki na matanga, azalaki. Azalaki. Ouais, ah azalaki. Ouais, bon, peut-être na monaki te. Vidéo nde azalaki te. Vidéo azalaki te, Mbadi Osomba azalaki. Azalaki. Sudiata na monaki te. Sudiata azalaki. Azalaki. Pakaloui nde azalaki te. Ouais, Pakaloui azalaki te. On dirait mama top mpe bazalaki te. Mama top. Mama top mpe namonaki ye te. Mama top namonaki ye te, Bellevue tomonaki ye te. Bellevue azalaki. Aza na déplacement. Bellevue azalaki, Exil Peshanga. Tokoki kokutana ye na place des artistes na Victoire. Bayaki nde wana na place des artistes, mais na place balelaki mama bazalaki te. Donc esali mpasi yango wana. Na ndimi te soki bango bakufaki, mama Shako alinga ya na place des artistes, mama Shako malingaki te sur le lien wana mpe alinga koma ntongo. D'après yo, d'après ngai nde nayebele mama Shako. Bajugaka ye te. Ok, merci. Mpona dossier wana tofini kino yango et tokota na dossier mosusu. La Duchesse avait tenu des propos ya mabe mpona bandeko na ye na émission oyo tosala ndeko na biso Stemai. La Duchesse alobi baartiste comédien chaque année bakokufa moko to misato suite ya impudicité efandi makasi na kati ya art na bango. Okufa ebele 3. Trop jeune même. Chaque année, bacomédien bakokufa entre 3 ou 2, 3 ou 2, 4, 4, 4 ou 5. Chaque année, hein, l'impudicité règne dans le milieu théâtral. Mais il y avait des réactions de part et d'autre. Bamosusu basoutenir yango, alobi makambo aso neti président Saisa alobi yango, il fallait pas senga pardon, et les baanse basoutenir yango. Avant tokota dossier Anse, natuna yango na question etaki mopanzisa yango koloba. Voilà, komona Anse Luzolo, nga na mettre en garde, okofanda te bana baba n'importe quoi na nkombo ya Kalunga. Selo Scram, papa mapasa, bunda bituma wana ndule, bunda bituma ya ndule fali baka minta obwaka bo bunda na ndule misiki okoki tokoti mambo ya artiste comédien. Mais toyoki bosolo na bosolo na théâtre ebimi sikoyo. Anse, yo ozwaka na toyoki ozwaka Kalunga, mais yo mpe faut borespecter bamare. Kalunga osimba te. Manque de beauté, en plus mal bouche. Kalunga. Oh, bongo elongi nini ya kolanda eza wana? Yo mpe Kalunga. Mais aka na nzoto bien, oyo olandaka nzoto, oyo olandaka nzoto, ntango obima na bato boye, bato bakotala nzoto to elongi. Ezalaka xl aleki mwasi na elongi mabe boye, mais nzoto naboyi na ngai nabonaka bapo. Donc quand moko ta makambo etali yo te, et puis ndima osala video na Anse mpo Anse afinga Kalunga. Voilà, Anse auti, Anse alobi Kalunga bagrignote ye te, disons bameka ye te, grignote eza d'après ye quoi. Bagrignote te mpo Kalunga aza kitoko te, yango bameka ye te. Est ce que Anse Luzolo santé ayaki no na théâtre boteni? Anse aza nango, Anse Luzolo ndenge aza na poto, Anse akende abeta libaku na miliki, miliki ya mai, mpo so abetaka na Luzolo elingi ekota linzaka, ake pota facilité amofale na poto titikanga na sisa po epo koloba ayefale na poto. Poto eza mwasi abengisi ye, bamama poto, basere nanga poto, bamama kilo, bamama oyo botalaka zer sifo, tala bamare na ngai, basere na ngai, avant obengisa ye botala moto obengisa. Bobengisa te moto moko toro yongololo mbendre la wana. Bengisa ta ndeko na yo na famille amata mikili. Obengisa Anse, asa mbendre, asa toro, akende na mikili, akozwa meme bato ya Selezino. Selezino alukisa mama de kolukisa akoma okimakima mpe atika te mofinga. Oyebi te Kalunga aza mwasi libala. Anse, jour otia makolo awa na Kini, yebaka ke déjà te porte au plainte, okangama, okangama kraka, okende na kati ya mino osambi. Moni kote makambo ya banani ebandaki, Jamal, makambo ya bakamere ebandaki, place makambo ezobanda. Oza comprendre? Tellement olingi kose respecte te, olingi korespecte basa bato te, yo mpo ozomérite te barespecte yo. Ok, yo nde faut bamema yo boye maloba mboka na prince, parce que naza très déçu na colère mpona Anse babisela komosala na nkombo ya Kalunga. Bon, nga premièrement naloba nano na Anse Luzolo, je crois ke ye mpe aza na mwasi na kati ya ndako, aza na mwasi na kati ya ndako oyo mpe aza na bana na kati ya ndako. Soki ezalaki mwasi na ye mutu basalisi baaventure, ye nde azoloba mosusu batangi nkombo na ye na ndenge ya mabe bongo ke mwasi Anse aza kitoko te, yango totopo yango bakusha na ye te na monde ya théâtre, elingaki esala ye bien te. Mpe Soki totali Mama Kalunga, parmi basi oyo base respectaka na théâtre, Mama Kalunga aza afaire partie na basi wana. So en ce temps que Mama Kalunga, yo na ye, nayebi te soki ozalaka na problème to bozalaka na problème te, pourquoi kokotisa kaka buzoba ya Mama Kalunga na kokotisa ko Mama Kalunga na babuzoba oyo yo olinga kocréer wana? Mpe mbala moko te, plusieurs fois vidéo to azosala kaka komba Kalunga. Komba, nayebi te soki peut-être amimoni ke peut-être mwa gaz na ye esili, adiminuer na ye mwa vertige wana, yango abi te, nayembela Mama Kalunga longo asilaka te mpo tosala nini, eyibe epesanga. Mais asila mpe, asila le décor baya, azali su na succès te. Parce que Hans nde aza bongo, akoki kotia koma Mama Kalunga na buzoba te. Ndenge susu nde alobi ke Mama Kalunga aza kitoko te, yango wana bagrignote ye te. En plus aza mal bouche. Oui, Mama Kalunga aza mal bouche, yango moto ebimisaki Kalunga. Mal bouche na mosala théâtre. Oui, kasi yango nabi te, mal bouche na mosala théâtre, yango ebimisa ye Kalunga. Sikoyo banda Kalunga botama ti lelo, Kalunga ndenge aza molongani na ye Patrick Mbulu, est ce que Mama Kalunga na siran bando olinga ye te? Mibali bando olinga Mama Kalunga te? Mibali bando olinga Mama Kalunga, j'espère mpe mosusu babunda mpe mpona Mama Kalunga. So kitoko yango yo ozoluka oyo Mama Kalunga akóma nango, akóma na kitoko nini? Akokana na Nzambe? So bamiso Nzambe yeyo, Mama Kalunga yeyo, bakokani po benge kitoko. Mutu na mutu aza na beauté na ye oyo azalaka nango na sa mokili awa. Même yo Hans nde oza wana, eza na bato ebele bamonako vilain, bamonako kitoko te. Peut-être taille na yo mpe nde oza taille mo presque nanga, mais peut-être taille na yo mpe basepara nango te, mosu taille nanga mpe basepara nango te. Mutu na mutu aza na kitoko na ye, mpe aza na bato oyo basepelaka na neti ngai na mosusu ya nde oza boye, olingi mwasi na boye, nanga koyebisa mpe ah ya mwasi ana kitoko te, mais yo moko osani omona kitoko. Donc kitoko ya mutu esedépendaka na mutu oyo azo approche, na mutu oyo azolinga ye. Mpe mwasi oyo Hans oyo aza na ye, nandimi teke bato tu na nzela bamonaki kitoko. Eza mpe na bato ebele mpe moto atongaka, babeta masolo na nzela ke amwasi Hans wana abulaka kitoko, azala kitoko te. Nakomema kombo ya mwasi oyo femme mariée te na TV oya nango. Ake kota na sele oyo na kati, azwi sele oyo. Basala bavida. Fallait aloba déjà, fallait aloba déjà ke kata ye. Osali na basele mpe fo okata ye. Moni moto azoba, bakataka ye neti bato otangeli nga bakombo wana. Wana bato bamisa bavida na bango déjà, baluka soki badiembela na nsima bafali, mpo Fali azala kosala carrière solo na ye kitoko, mpo ye adiembela nakoma Fali, nakoma Fali, nakoma Fali. Ayebake Fali kutu kakipaka kokolo, mwana mwana Bandal. Fali kakipaka kokolo, mpe so atie bino omikumisaka bande, omikumisaka bande, batie ma Fali Pupa, batie ma yo awa, yo kasi bato baya bana yo bamona wana te, peut-être bakotindika oki bakewela, bakewela Fali Pupa. Donc wana mise bavida, alingaki mbeko ta théâtre esimba mpe kaka te, partir ya musique okoki kutu te. Donc misa vida atelemi na artiste comédie pa vida. Bango na bango balobaka nini? Moto ya mayele na moto ya mayele basala nini? Mayele moko. Bato bavida basala nini? Buzoba moko. Bato bavida na bato ya vida basala nini? Babao moko evida. Babao moko evida. Bango mibale bavida. Evida, evida ezalaka sebene. Makasi. Bavida basanga. Mais asi yo vida, oyebike badécor baya yo bina batie na bandenge bakini boye, bato basala film te. Nga te, nga te, natie nanga ta Prince Kalinga asala film Hans na décor mpo nani. Mais Hans, nakolobaki comédie na ye ezalaka bien na kala, mais na minute soki Hans apesaka su comédie te. Hans akomaka kaka kosala badirect na fille mo azalaka na, azalaka so nayete so azalaka na Belgique to azalaka na Paris boye, bango mosala badirect, badirect comédie nini vraiment. Banda akenda poto, yoyebi ke asalaka vraiment, asekisa bato, asepelisi bato, bafélicitation mpe ezoya. Tolongo to mwa mokie mwa moninga Mike la Duchesse aye na kini, asala bafilm na ye, mais ye so aye awa asalaka nini? Asala eloko te. Kutu dernièrement uta koyawa cop moko bakota efoko, bakanga ye, bakanga ye même passeport ni kuta nga beta na kumba grâce à Aigle, Aigle Fali Pupa ndako te, makambo yango atie balaka babillet. Grâce à Fali Pupa. Atie balaka babillet na bato na ye nde esalaki azonga. Donc azongi na mbongo ya Titiani Fali Pupa, atie koto batie ndamati. Oh non, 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 bamisa bavida batakaka Mobutu King. Mobutu soso, mopanga na osuna ye te, afro jeune aosola na bato babundisaka, donc baliaka osese. Mobutu Fali Pupa Aigle, taka nde oza likolo, Aigle oza likolo, beta mpe na bato baya likolo ye esusu te. Omoniki afo mutu, afo mutu kobeta esu na ye te. Donc Ansi Luzolo afani na ye basala n'importe quoi. Bango vida vile basala n'importe quoi, mais boyebaki Mama Jolie Kalunga aza femme oyo ata bino bolobi aza mabe, ata bino bolobi nini. Ana bafani nde na mokili mobimba. Bafani na ye bakosila te, bakolonga mpa na ye te. Loba kaka soki nde Nzambe moko alingi. Mais tant que bino bolinga bosala ba campagne mabe na kombo na ye, na kombo na ye, na kombo na ye, boyeba ke ekosimba te. Ekosimba te vraiment donc yango wana vraiment. Voilà, ekosimba te na ba campagne tout balinga basala epa mama Kalunga. Lelo dossier elongwe pa Hans. Bati mosusu bakomolobela yango. Ekomi ba chroniqueuse bakota makambo yango. Bamotaki mama Kalunga. Nayebi te baoluka nini mpenza. Oyebi baluka eloko moko toloba na internet ba chronifoite bakoma koluka toujours base parce que nga nde nayebi boye mama Kalunga foyer na ye nde bato ebele bazoloba ke o foyer mama Kalunga ekoti ba problème, o foyer mama Kalunga boye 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 boye. Nga nayebi ke eza foyer mama Kalunga eza toujours normal, aza na problème moko te na foyer na ye, Na mobali na ye. na mobali na ye Patrick Pai baza kitoko, na vie na biso Patrick Mbulu baza kitoko toujours. Mais bino bokomi kotia ba titre moko Ba titre oyo foyer mama babebani. Kalunga ekomi na problème, mama Kalunga kutu mobali na koma koluka ayeba abima na nani na théâtre, abima na nani na théâtre. Totika ko créer ba base. Exemple ya ndeko na biso na ye te so azalaka na Mokonzi. pays nini, azalaki mposa kotanga kombo na ye te, mais natanga kaka kombo na ye kaka na kombo ya Karine Mokonzi. Conseil moko na kopesa yo ndeko na ngai, je crois oza na poto oluka mokanda. Ah, wana poto oluka mokanda. Nazwi kanda te. Luka wana azwa mokanda te. Luka mokanda na yo na ndenge oyo esengeli. Parce que soki okoma koluka mokanda na bakombo ya bato, yebaki na Congo na biso kindoki ezali, bato mosusu bakofanda yo moko kindoki, baloki, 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 Ozwa na pe kombo na kanda yo, te. ozwi pe kanda te. Pe Belgique yango pe place aza soki na Paris, so Belgique so azalaka wapi, nazala pe na importance oyeba yango te. Azala pe na place fixe te, pe atambolaka na moi te. Kala Ba butu. conflit, ba conflit, ba conflit, atambolaka na Mokanda butu, pe ya te, na atie pe- bambango akima. atie foulard. So atambola na moi, faut atia ma foulard, a se déguiser na ndenge ba musulman, na pesi mbote ba musulman place boza partout dans le monde entier, a se déguiser na ndenge ba musulman, abimi akei. Pe place akende, otika koloba te parce que voix na eza reconnu, pe bato balukaka ye, aza ba conflit ebele, so pe bazwi ye pa bato mosusu bakanelaka ye, bakotia pe buzoba. Hans pe taille no eza reconnu. Soki tozwi yo na Kenya, tokokanga yo. Oke samba, taille no eza reconnu. Hans, nazo mettre en garde partout dans les la émission no baka pona kombo na mambo luke ba ko Kenya okosamba dégâts. La richesse que tu as luka da moyen à soigner, mais sikoyo te. La richesse ako bandaki makambo. Leka na TV. Oza une spéciale émission pardon maman Kalunga. On de pardon le koyokama, mais à condition peut ndima. Eza pardon mo sincère. Po yo pe asenga da pardon. Eh, eza pardon mo sincère te. J'étais pas sage na ba propos na ngai. J'ai tenu des propos que namoni choqué bato ebele, ou que namoni ba collègues ebele basepeli nango te. Et moi-même, je me suis rendu compte après que je devais pas parler comme ça à la télé. Peu importe, j'avais pas droit de tenir des propos comme ça, ou surtout de s'exprimer dans les manières où on a lobaki. Je suis vraiment désolé. D'ailleurs, présenter mes excuses na ngai pa ba collègues na ngai nyonso tout. Il y a théâtre, il y a basi, il y a mibali. Ba oyo baza na poto, ba oyo baza na Afrique, ba oyo baza précisément awa na Congo. Ba oyo bazalaki choqué na likambo bango, bamona que non, oyo eza, ils ont reflété image à la duchesse ya Mike te. Ba oyo bandeko kotala émission babi que non, ils ne pouvaient pas dire ça. C'est vrai qu'il y a certains propos, il y a certains sujets avant d'aborder ça, il faut bien réfléchir. Alors moi, j'avais pas réfléchi. C'est juste parce qu'à ce moment-là, j'étais pas sage. Avec beaucoup d'humilité, avec beaucoup de reconnaissance, il y a travail à bateau Basali pendant des années. Dans le monde à art, je viens vous présenter mes excuses sincères. Na longoli chapeau, na bandeko nyonso, na ba mikolo, ba doyen, ba papa, oyo baza na monde ya théâtre, ba kulutu, ba mama, oyo surtout ba botaka biso. Namoni ba collègues na nga mosusu basala émission. En tout cas, je pouvais pas vous condamner. Ntango asengi pardon, Pardon, sikoyo, sincère, bato ne ezalaka baotumba po wani. Eh? Ntango asengi pardon, apekisa bato ne. Ya tindima bato batumba. Oh papa, bon, bon, banani. Eh? Banani kasi. Bazosala sentiment, Oh, papa. nayebeli Mike la Banani. Duchesse. Nayebeli Mike la Duchesse. Te, Akotinda bato te. ayebi makambo Mike la Duchesse très bien. Ayebi yango très bien. Bon, soki eza Ozo Mike la comprendre. Duchesse akotinda bato, Mike la Duchesse étant que artiste mpo ozalaka mayele, luka osoigne. C'est Ndenge Mike kaka Kalunga, Sifa Mike la Otoloba, Duchesse. kosenga nga parce que nayebi ke asengi déjà pardon. Asenga pardon na te, Pardon, basenga eza Kalunga te, sincère po bakomofinga Kalunga mpo dossier wana. C'est que ye aza derrière yango, po ye akoloba pe te mwana mai nga na ser wana tozala na problème te. Botya wana se. Mais la richesse ako munoko, azwa basele yo, azwa bato na poto, azwa ba livre se pe ya lokuta se pe ya nini atanga komba mama Kalunga. Bonsoir, chers. Chers téléspectateurs, comme prévu aujourd'hui dans Bosolo na théâtre. Vous-même, regardez la liste. Tout ça, Bosolo na théâtre. Première, qui a grignoté qui Mama Kalunga. Qui a grignoté Mama Kalunga Personne. Demandez-moi pourquoi personne. Manque de beauté et malbouche. Nga namona mwana la duchesse atia na TV. Wana Hans to la duchesse? Hans. Namona Hans. Ah ouais. Hans namona mona Hans na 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 nini na écran oyo asalaki ba balima. Omona ye ndeni. Papa. Tosala mosala mosala ezalaka bien mais Hans eyebaka jour otiamako na kini baokanga ye. Hans ata 2050 oya na kini yebake onyatama okende na prison okangama yo sala na mama kalunga yo merci mwasi mwasi abengisi na poto public mpe ezalaka condamnable ezalaka 6 mois 6 mois na prison injure publique ezalaka 6 mois na prison nga euh, conseil nakopesa Hans Luzolo oza acteur comédien na biso ya mboka je crois que mama kalunga mpe aza comédien na biso aza moto akala sila bagesho baya gesho kutu azala banda kala mais gesho akomi na moto ya mikolo badécor baza nga yo mpena sosala filme no na décor na anse otya na te na mpona milongi ezomona bilongi ezotalama mikolo ti bilongi ezosekisa mikolo bilongi ezokotisa mbongo mikolo na mpona décor sans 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 kotia soki nini nini sans contrepartie na mpona décor parce que soki nabi ke so décor na tie na filme na nga bato bakosani bakotala mm. par rapport style nde ndenge akendaka nango voilà mpe ajoue na kimayele ya classe tara mona matete mwa atanga Ah, fan na ye non non fan na ye te bato basala mosala malamu dekor afingaka te hmm. dekor akolekaka te baki efinga mama lokola kalungu aza marie awa na car na ye bon akoleki awa na car na ye ameki ape linga nameka opropose bato ya théâtre mpe bakoma mpe bafiere malgré toloba na biso mpe boye osutuka boye opropose mpe mission boye akomi mpe fier là c'est là c'est autre chose là c'est autre chose Mm. C'est autre chose. Décor akopérera bien. Mm. Gesho omoni ba jeune oyo bazoya na makambo baza ba succès. Hein? Ba décor, ba nota ndenge ba king. Mm. Ba gesho wana, ba mayonnaise, bato baza ba succès, baza succès na ndenge bien. Ba misu ba ye kosala musala, ba bebisi musala. Nde to toluka pedo akojouer bien oza makambo hein. Tozwa nani nada azali na ndeko na biso brifi azali surtout brifi plafond likolo ocomprendre eke bato ebele mpe nakomona kama banungunungu bakoma okipeda yango mpe bakoma okende yango na ndenge ya solo selon bato nde bazoloba na basite kipeda bakoma okende na ndenge ya solo oh. mais ekendaka mpe bongo ekendaka mpe bongo ekendaka mpe bongo mpo incarné eh, ki lesbien pardon ki pede wana oyebi ke balesbienne mpe ebele baza na théâtre dernier mona otyoka les papa les papa news panza sango atobimisa liste moko boye wana ba voice moko boye wana komaka nani oyo pede komaka okoma eh, nani oyo pede okoma eh, nani oyo pede ngai napesaka bandeko na biso eh, pardon ba lesbien ngai napesaka bandeko na biso conseil kaka ke lelo bomona yango kaka présent boye pourquoi pas bozo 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 envisager bomona lobi parce que lobi boyebaki zela ekolo ya koto c'est comme boye voilà toki kande na bando oloba mm. lelo bomonaka lelo bongo lobi parce que soki okomi osala neti mwasi napesa exemple neti femme femme mwasi ala théâtre akoma lesbienne akoma bima na basi ebele ba théâtre bango napekisa bango te tika napekisa bango te nabi kaka boye bayeba ye lobi baosala parce que lobi ntango bana bango bakokoma gêne bango mpe egêne bango te parce que bango moto basali ke réputation ebeba génération oyo elandi bango elanda bango na nsima na bango ezala na valeur te eza te ke bapesa bango conseil ntango ye moko nde baotala ngai bamiyebi ke naa na 45 ans naa na 50 ans osalaki lesbienne ngai na mosusu naza na 150 ans naye bapesi yo conseil oyoka ngai oyoka ngai te yo moko oza mokolo mbala ebele oza mokolo oyebi mambo osala ti voilà merci olobaka vérité eh, oza na question mpo sikoyo eza ngai napesi question to débattre ye mpo olobi ya to débattre question mosusu ezali ngai eloko nakoloba soit tomeka kosolola yango pourquoi dei ya papa kadiombo bato baolobela yango te bakadiombo ah, ngai mpe na comprendre te baartiste comédien bon namoni lokola nini makambo ya anse na esila bakanga no anse. Mosi bakangi no Hans. Hans asali na prison. Hein? Akoti na prison makala bakati ata 5 ans de prison. Après tokomona na sikoyo papa Kadiombo tosala ndeni mpona papa Kadiombo. Mais papa Kadiombo personnel mosala kitoko asala. Wana alobi kaka mpona blasphémer bandeko ba artiste commune bolanda elema oyo bosorganize mpo bolela mpe papa Kadiombo na ndenge ya bien. Mais ngai ba question cible nango na revoke sur question te, nakomi na suka. Hans Luzolo jour otia makolo na kini awa oyemba nzembo ya Pichu Mwanza, bakokanga oke kasho, oke kasho mpo fingi leader ya bamama mama Kalunga, bakokanga okende. Hans Luzolo Mais c'est comme si yo mpe, c'est comme si yo mpe liboso avant makambo eya ozalaka na problème na Hans. Eh, oh papa, na problème na Hans? Ngai ngambe boleza na problème na moto ya moke bongo? Oh, towela nini? Nga na mwana kina ntongo. Oh, Merci. na problème na ye ndeni? Mais conseil eza kaka ke torespectaka baene, torespectaka bakolo. Ato banda mosala liboso na ye, ntango omoni ka age ke oza eza différent na age na yo, tolukaka Respecter, mérite respect. Torespectaka vraiment mingi. Hans Luzolo, yebaki bafana mama Kalunga baza na kanda contre yo, famille biologique ya mama Kalunga baza na kanda contre yo. Oyo oyo ya malamu akosala eza kaka ke Te. Non, asexcuse petit. Te papa, batinda moto asenga pardon te, aza mokolo, aza Oyo responsable. ozotinda awa la duchesse asenga nde? Ti, oh, la duchesse abandaki da kosala yango na batiombo yango, alekani na écran ti asele makambo, azali mpe na bato bango conseiller amwa moto bamesaki bafoto balakisaki couche. Oh papa, mot de la fin na opesa bato balandi biso, mbote. Merci. Mot de la fin na ngai na émission ya lelo, partout bolanda biso dans le monde entier, Prince Ka, le parfum de la presse, journaliste international. Donc nasalaka toujours mosala ndenge ndeko nanga Sifa asalaka, ndenge mpe nasalaka, nazalaka toujours wana. Mpe so boza na posa na ya nasala baanalyse na ndenge bachaîne na bino, topanza, tomeka kodévelopper basujet, numéro na ngai eza plus 243 81 54 86 588. Donc plus 243 81 54 86 588 wana bozwa nga moko, Prince Ka, le parfum de la presse, journaliste international. Voilà, Donc, merci, merci mon confrère, merci, un grand merci na bino bato tu. Mais napesa mpe mbote pa des personnes na nga ti boss na nga Jean-Paul Kalema. Voilà. Na kati ya Londres, napesi yo mbote place ozali. Pourquoi pas napesa mpe mbote epai ya mpe na nga Son Makinzi Toulouse, motema Voilà. mama Princesse Dingu Merci, na kati ya merci. Toulouse, napesi Merci bango mbote. beaucoup. Avec confrère, c'est tout ça, tu as mis molai yango, to respecter bino pour la biso. Vraiment na tala bino oyo kosengela repos. Voilà, maman Kalunga na Patrick Mbulu baza très bien, bolingo na bango eza elenge wapi. Kutu liboso bando pesa ye 2 bis. Mais Patrick Mbulu akopesa ye 4 na ntongo ava bima. Donc ça veut dire que baza na problème te. So omoni batie titre bango bo mama Kalunga libala na eza un problème, oyo bazobunda kotala yango te, ya lokuta, mensonge. Batie bayuma wana, batoro wana oyo ba n'importe quoi, bato ya mike wana batie bango. Donc botala te, bolanda exercice, bozwa ba vraie information ya mama Kalunga mpe ya baartiste na bino oyo bolingaka, veut dire na temps réel. Un grand merci na bino bato tu bokolanda alias wana. Namoni bafani na ngai nyonso oyo ya motemba, na présente mpe baexcuse na ngai na bato oyo atraité na sala moko ale kolese bango. Boyeba ke naza vraiment monté par rapport ya bapropos ya bandeko mosusu liboso ya elongi ya mama Kalunga. Un grand merci na bino tout oyo bolingaka ngai. Là je vois Sarah Malou Kamba Kamba depuis les États-Unis, et pourquoi pas mes deux petits Israël Mamba, aussi à Eleazar Mamba, Sandra Kitoko, il y a Trésor Maluma, Bel Ngalula, il y a Bibita Ngalula, et pourquoi pas Nicolette Mbulu, Selkis Malonga, bato tu bolingaka Aziar Sifu, Aziar Sifu aza wana. Nakomi na suka na bi, au revoir. Masa toleka ti mosala esili. DML TV. Original. De Mbanza London TV. Original. Tosabonner massivement na DML TV. Original. De Mbanza London TV. Kuna tokozwa batele réalité, kuna tokozwa baémission, kuna tokozwa oyo bino bosenga biso, bokozwa yango kuna na De Mbanza London TV. Original. Umela.